ero zangi elogo ya koloba to zangi elogo ya kosala luko sama kamso angoleza pona ba diamatifere so ke pona sala be mission luka bano bosala na ba musique amike kuna bome ko sala be mission ba jarwana Felix waze ko aza très très bien batu mingi ba patron banani soka ba okike wana mwasi afis la se ba komoche misto e ba te ba musicien to zwa basi yango ya nene eza bino moko bosala yango na cadre base ke boba na osala ba film porno ou bien exact, tu es un film porno, musicien, tu es quoi la film porno. Et là, tu es un film porno. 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 Tu es toujours dans le cadre, il y a une information, toujours dans le cadre, il y a un peu de sabino pour que tout ça soit sali, baoumbo, nabino. Les autres, il y a artiste et musicien, il y a Félix Wazekwa, S-Grave Oyo, album, tout le monde générique, et aussi Bimasika, na combo, il y a bomba mwasi na yo to lobela ngo lelo bomba mwasi na yo na ebite to bano bomba basi yango ndenge nini moi tour kaka toujours na flat hotel epiday toujours na roluka luka ba information ba artiste comédien na biso wana to pesi mbote na Gérard na biso Olivier vraiment ya wili songa ba mbote na yo zo enkiambi ba mbote na yo mbote toujours et pas Janon Ngando hein, depuis Lyon, Bambo Tenayo, tout le cas, tout un artiste, Nabiso, fils Lassey, garçon capable, fils Lassey, garçon capable. Bonjour, maître. Ah, Ndegonangai. Kala. Ouais, tozali. Okima biso na info 16, Olingal, Souko Mona na te, na ebite, ezaye pona nini. Kokima eza mwa pasi, ezara ke boulonde, boulot eza ma kasi, tisko tozan plein boulot. Na profiter ko pesa ko mbote na Monsieur Google boss na ngai li kofi ya robot Félix Oise ko monstre d'amour ba bon séjour na si kozawa na kin kwa bon metu yo kaki ke auto kata ngambo soki fala ke ndé poto akena no te ha ke ndé dans 48 heures za na mikili fils la sei tokuta mbala moko li solo ya lelo yozulu barabi soki boss na yo fois je voyage mais biso ndeto landaka internet chaque fois to ki ke boss na yo Félix Oise quoi azobe la maladie oyo ebomaki ndeko na biso yanki pou to landi animateur to journaliste moko na ngola après information ke boss na yo Félix Oise quoi azobe la est-ce que eza vrai to eza ndeni ni yo vandana na S-Grave town yo te na loba directement ke eza faux pour bato bayaki na concert to utobeta vendredi awa na village Chetemba ex grand libulu ba monaki mosre en forme abinaki ndenga binaka yemba kindenga yembaka abakise kuna makamususu kwa mosre za bien et puis na ro s'adresser directement na muto ya sala ke missionana na ngola journaliste wana il faut bazala na ba respect mingi na ba leader na biso sembola na biso malem bazala na ba respect mingi na ba leader na biso bazaba batamikete bazo gérer ba grande personne et puis bazaba père de famille ero zangi eloko ya koloba to zangi eloko ya kosala luko sama kamso angoleza pona ba diamatifere soke pona sala be mission luka bano bosala na ba musique amike kuna bome ko sala be mission ba jarwana Félix waze ko aza très très bien toza en plein studio to uto si sa tournage a clip moko ebimaki deja lobby ya bomba mwasi na generic moko ya bomba mwasi na ebimi deja to beta ki vendredi bato bazala ki ba image ele ka deja na ba telephone na ba internet ezali ya concert monstre beta ki do aza très très bien do azo se comporte correctement n'a zalara donc journaliste on a luka affaire mso au sala tika ko luka base na bakombo ya bato ba créer ba base ba jaro na te quoi est-ce que n'a zo voyager on a exacte qui a quelque zo traitement journaliste on a alouka ko désavancer information peut-être n'a zo voyager qui zo ndé traitement ya maladie oyo e bomaki ndé on a biso ya kimpo te mosra za très bien to beta ki vendredi muto aza malade akokobina ba beta ki wapi na village Chetemba ex grand libulu to beta ki wana vendredi bato bayaki
ba mona ki concerne ne le cas qui est pris ba image zo circuler na internet mosra za très très bien doza pena très donc le cas qu'on a très bien doza ki toko za très bien azo sa déplacement ndenge ka voyagera tout le à tout moment akendara mi ki la zonga ka boulezo continuer bongo likambo ya générique toko tana likambo ya générique fils to vanda na biso po info 16 da li solo et da rango to solo la na biso bomba mwasi na yo. Pourquoi bomba mwasi na yo? Bon, ça titre oyo monstre patron na biso linga gezala et puis ça l'un des cris ya ba cri oyo ya ba na kati ya générique danse bomba mwasi na yo ezali yango a préféré gezala titre wana bomba mwasi na yo. Donc ezolo ba pe ebelé. Zo comprendre oyo ki générique wana déjà oyo ka bomba mwasi na bato mabe ba koti awa. Vous comprenez, les lots sont allés, batu mingi, ba patron, banane, ceux qui ont dit que wana moi c'est fils la c'est, bah comment tu es mistoué, bah t'es bah musicien, tu dois basse y avoir une, donc y a un bomba moi si na quoi. Voilà, bomba moi si na yo. Mais tout à l'heure le clip wana, bah figure où tu es bah qui na culture pays vie, bah figure où yo, et bah na qui, ils attendent rien. Bah figure et bah nezali. Na clip wana Champs-Élysées za chanteur ya kala ya kiltira azali disciplinaire na biso kid pa del mapata azali disciplinaire to be za said and play te yazala suna biso te azali suna biso te donc azali suna biso te na album pazate donc batu ba remarquer que azate donc bato babini générique bato ka bazala ba moyo loket un maître moyo azawana na clip donc ça les clip kana bato basala ba clip déjà na kiltira ba miko star bazali ba mimi bazali donc tout le monde est là mais bon nga vraiment na linga ko sola likambo po vérité et igala vérité discipliné na bino said and play to yebite. Et bino moko bosali yango na cadre base que boba na osala ba film a porno ou bien eza to robenga ngo nini ba film a porno musicien ya waze kwa azo sala film a porno na ebite eza pona nini nde wana biso sala ba film a porno te et puis qu'il tira pays vie eza orchestre reconnu premièrement ya intellectuel pour leader na biso aza trop mayele. C'est l'artiste et musicien ya mboka au Congo à sala livre les petits bonbons de la sagesse accepté et pas mundele na France. Vous comprenez? Donc approuvé de GBL toza na orchestre moko za na structure ya makasi musicien so sali erreur. Et na bana ba ministre Bela au mona mwana ya ministre ya mboka au Congo à sali pe erreur moko boy. Tozota la yemsu ku mukondimo boye mo to ba être humain. Donc ce said and play a sala ki film ya porno wan etaligaye. Rien à voir na makambo ya kiltira pays vie, rien à voir na mamba ya orchestre do yango monique peut-être yango cause azaeli libanda na biso do azana biso te. Ba image na bino nyoso na mouvement bo monango. Bon. Bamsuba mona te. Ezan internet bato ba naviga air to air nyoso na internet ba mona bamsuba mona na bango te. Pour y a une importance c'est nazuka ba mega na ngai na banda luka image mo boy et wa porter rien donc to luka ki ngote mais to yuka boyuka bomona ba msuba mona wana départ ya said and play est-ce que to zui masana biso oyo kombo ezo ki mangaye leki ya Suzuki Suzuki Luzumu bolongo li li susu pona nini. Iye balongola ka ete kaksini luzubu alongwate ye amakake respect na bureau ya orchestre omoni yango na otolo ba kiltira PV ezana ba reglement ezana entreprise amunene ya mutu ya mayele donc batutu baza kuna baza mayele ya kosakana te directeur Senghor Kaletondo très intelligent di diplôme na biso ipoka poka main libre mayele ya kosakana te puis na pesa mbote na extraterrestre vemiko conseiller ya prise. Donc, Kaksini a manqué à respect na bureau, ba pesé suspension, ndenge za la kakaka, a kokano si porté suspension te, jugé bon à sala nzela nae, a sala makam nae kwa. Wana Kaksini, lega Suzuki, a kei. Masa moro le zousu, a outu longwa le zousu, epa na bino. Ba kombo vraiment, ba internet, bo limbi sa ngay,
mais ayembi pe na na soki nze mo papa wemba te fuza la auto longwa les sous pourquoi ka kitira peibi viba de par na ba départ eza po na nini mais ngona zolo bati omoni ebele lelo yo na kitira ka kate na orchestre belé bakomi asoafé er mususu na sa l'orchestre er batali a Ekiti watana ba sale simbi, Fabregas a sale simbi. Ah, me batu na biso ba lase yo pe tozala ba leader ava bango nde ba ke sala ba petit boutique na bango wana. Ba webisa na webisa bango ko sala orchestre ali panangu bate. Lelo o na République démocratique du Congo toza sel orchestre qui tira pays vie o ba sira premièrement na santé. Ozo comprendre. Donc toza sel orchestre oyo obeli okay pena nenge to mona rabata ba compagnie nyoso ba entreprise nyoso minene obeli pena ba sira santé okene opit na clinique ba examen makambu tout yo komi bien toza sel orchestre voilà jour au longwa onie mambana nyoso na onie ngonenge nini tanke ba preve ali na kenda kozwa soin nga na promedis ozo comprendre yo za muto a recherche ya kosakana tena kenda kozwa soin nga na promedis biso nyonso tozwa soin na promedis na konti ya compagnie na biso kiltira PV donc na kiltira PV ndeka na obandela kolonga ba musicien nyonso omoni balongwe muta longwe na propre volonté na azate ezaka ke asali erreur ba bise pemananu akoki ko supporter ko pemante ba msunde bazana ndete otolo ba amibenga vice président na ndenge na ye atikala kwa sime poste morote na kiltira PV responsabilité morote ba pesa wana jinya wendo otuni nga questionnaire. Oui. Donc asima poste monte na kiltira PV azala ndenge nga naza sodé mulongo na nga na poste été ba komanda rabiso ka sala bo na sali ko sabo été na salité bango tellement bazo buka mibeko tro amibenga vice président sans que ba nom et puis na nomenclature ya kiltira PV na structure ya orchestre wana vice président tikala zate to ana président suite aux suites à bureau de balanda na na toi embalamo chef d'orchestre disciplinaire de tout consort ba poste na vice président etikala kozala te amibenga vice président na ndenge na ye batala ka ye balimbisa ye ba gangela ye a continuer ka ba yo pe manan ko pe misa ba pe misie akisala makambu na ye ozo comprendre le loi sale orchestre ne tozo mona auto tinda ba message moko ba beta soit na salini na matongiana aw sala makambu na ye. Mais est-ce que aux hommes la tête que départ wana ndenge zo salema mingi ba départ wana ememaka orchestre na shit ah Hermos rabanda qu'il tira pays vi biso nyonso mututa zala abanda qu'il tira pays vi yemoko azala yemoko abandi qu'il tira pays vi asala carrière solo de soka na posa sala nzembo bengi ba grand wana toyo kakawana ba compagnie. Vous comprenez? Le lobe te belem sou ba e barate, ba comment beta ma solo featuring nin mosra yembana taboulay. Père na biso taboulay, père son âme, ayembana madilou père son âme, ayembana King Kester, ayembana ba grand ebelé. Asala ba featuring ebelé. Donc le lobe oyo ba ozo lo ba wana, ba kota ba kuta qu'il tira déjà na succès et puis ba kei ba tiki qu'il tira na succès donc to beta ki vendredi ba o bazalaki ba monaki ndeni ki tira pe vu e fonctionner donc mutu o azola ksake non ya zate azana ete donc absence ngeza remarquable kuneza ka yaye monstre d'amour tant que monstre za ki na biso ensemble azo fula biso kanda fula ba petit nae je za la ki normal ya osakanate donc ba o bazate bazate ki tira pe vu tant que monstre d'amour azawana orchestre zo continuer quoi. Voilà, mais toujours qu'il n'est malembe na souka ya lisolo na biso. Mais surtout tali ces derniers temps beaucoup mina binoka galikambo ya livre orchestre kufi na ngobo tika na mino boba nokomaka ba livre ou bien d'elle. Na pesa mbote na odilo mpu ya garçon capable pour yenda utso sala message mo lisu mikolo fils leader na binoka danger livre ya komato wa to lobela livre les petits bonbons de la sagesse. Ils ont été comme 5 étoiles, pardon, na internet, sur votre compte Arabazo Mona, n'ayez livre en ils ont été. Donc, tu le bel livre, mais une minute, tu le bel bois mabé. Tous ça en plein studio. Vous savez que livre en est celui pendant que est bloqué par activité, ni en ce mouvement. Boutique à l'écart d'actualité, livre, au moment que n'a pas concert, ils allaient les souhaiter, celui que qu'il tira pays, et celui nettement au quitte.
te kiltira pe ivi ekitate preza bandeko sala livre meto ando beta ba concert tozo beta ba ndenge za la kaka e frena kinde mwa mukie peut-être album mais livre bande banda to concentrer disque na minute o na roi biso ke to sale déjà ba vingtaine de titres de ba vingtaine de chansons déjà et salami ba featuring nzembo lo la formidable formidable featuring ya ya prezna héritier watanabe et salamaki déjà to sale nzembo lo la deux fois maître oyo ya eclipse mososo chef na biso na pesa mbote ba yembi na déplique biso sale ba cœur ndenge za la kaka to sali banzembo presque belé to sali nzembo ya discipliné na biso kit padel mapata to sali nzembo hommage ya papa Lutumba to sali nzembo mususo to yembeli papa pona musique na biso omona ka ba yembela ka mama mama mais cette fois-ci boroyo ka nzembo to yembeli papa menage 16 na osenga bena air disque bi malanda nzembo wana o yembeli papa papa banani papa ya yemoko monstre d'amour ou bien ba papa nyonso ndenge papa wemba yemba mama ndenge bagato bivense bayemba ba mama ndenge lelo oyo mosque d'amour ayembi papa des anzembu moko swe na oyo kangwe pesanga na mawa des anzembu mona ebike batu ba sepela nango Rodrigue Matende le mystérieux yaziza loku sa ko sepela c'est tout là ce babodi excès de gaz a ko sepela nango patou jigale mbatabe na bo santé ba sepela na nzembu wana makasi voilà fils Lasey. Na minute yo album na bino poto monika générique pamba album eza na niveau nini album eza na studio tozo continuer au travail ba nzembo mususu o DJ Sili preza zo chaba dédicace ezo sila déjà to linga déjà to sala clip poto beti 3 générique to beti epesera molili boke wapi na bomba mwasi nayo mais o to sali clip o ebimi déjà titre nango bomba mwasi nayo o déjà eza disponible na internet ba tuba luka ba télécharger ngo za de na ba plateforme nyonso bomba mwasi na wane si bimi o mususu peto ngato sala ngo clip mais to sala ngo clip dona mikolo ra clip e salama ya générique mususu boke wapi et puis nzembu ya hommage ya papa Lutumba to sala pe clip na ba nzembu ici si les ebele ndeti nzembu ya notaire de BX ya chef na biso le clip si mososo pour signer des titres et nzembu o na chepe na sala pe intervention nga na kati déjà kalapé kalapé tete au sala clip nango quoi kalapé tete au sala clip nango quoi donc album ezo kende bel et bien bien voilà vraiment tokomi presque nasuka li solo na biso to rozongela yo chaque fois ndenge ba actualité soki ya culture pays vezali to rozongela yo to singi bambote na programme en mouvement ndeka bandeko bazolanda wa mouvement programme na ngozaka ke to répétera na ville na new vision ana mais tellement bande pe ofrenel sous studio d'auto stopper na nous pendant quelques semaines awa to zawana te to zo concentrer studio chaque jour to za presque wana ba obangi ba mona kiltira pe vi ndenge za la arabo e binde to komana rande to bengana ka donc ba obangi ba contacter artiste na bango fils Lasey ba contacter ngana plus 243 89 9 671 671 plus 243 89 9 671 671. Si WhatsApp appel normal toza wana to répondre ba question na bino na profiter na occasion na pe sambote na Odilo Mpuya garçon capable na pe sambote na Rodrigue Matende le mystérieux ya Aziza Lukusa na pe sambote na Fallon Mwela kwete yonde kuna na mikili Paris masolo ezayo Fallon Mwela na pesa mbote na Fiston Mabaka na bosani te JP Lukombo Mikoronson vieto komana rande to komana resala ra bien cordon Yoder Kalumbi ya mamester na bosani te Zekaluzeka prêtre na pesio bambote yondo simi number 1 na Londres wane zayo na pesi mbote na Bravo Bento Lasey na musika et puis na bosani te Setulas Babodi excès de gaz Moïse Mbemba petit na Gilles Vabikonda na Luanda Patrick Wiyolo, les bourgeois, na pesi yombote, les bourgeois sigozali, na bosanite Berry Poubou Carlos, bino bat bosute na nga mupanja bangola wana, na bosanite grande sœur na nga Anipea na kasila na pesi yombote, et puis maître Serge Mundu, yo ebinde nyo sute na nga, beta li solo nereni konsere le kaki vendredi na village Chetemba, maître Serge Mundu kwa na lela ofo, et puis na bosanite Nathan Londe, na pesi alsu, merci na grande équipe ya Tonton Mwinga 16 mm, ba cameraman swag bazawana. Mais
solingi to sale mission bengara ngai to se préparer to sale mission kitoko kolinga tega to kutani noka kote mona yaki makam na ngai pwe makam no bu micro to se préparer ati voilà ngala za ramutu ande mwana na kutani na yo wa artiste to beta mama musique malamoro wana na pesi mbote e pa Arol Obamba Rebecca Bileno la Servadi Minion Kalanga na Afrique du Sud Janongando ya Welesionga Zoe Nkiami ba masa nyoso vraiment bozala malamu pona lelo to suki. Bonjour ba ndeko nyoso balandi ya 3fois.w.com tozali ko pesa advice to tozali ko sa publicité moko po na nzela ya info 16 awa tozana kati ya Sheffield donc tozali ko présenter to tozali ko représenter Sheffield tozali ko représenter info 16 nakati ya Sheffield abengi binyonso boza partout dans le monde bo s'abonner nakati site na biso o ezali www.info16.com kota nakati okozoba information nyonso o okosepela na yango. Bye. Hello, I'm Sheila Fonsu, originally from Angola. I'm here to talk about the InfoSales website, which is an amazing that I would definitely recommend for you. If you are interested in fashion, shopping, politics, whatever, this website would be the perfect because it would give you like information about everything around all over the world. If you are a foreign student like me who is in England and from Angola and want to get more information about back home, please do so. The website will be down here, is www.infosales.com. Please do it now. I'll see you. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Gostaria de vos convidar para subscreverem o canal www.info16.com. Nesse canal você vai encontrar muitas informações, qualquer informação que você quiser, política, música, moda, fashion, educação. Então subscrevam esse canal e fiquem em paz. Bokota na Info 16, bokozwa information a solo. Please subscribe to www.info16break.com. Like the video, watch the video, info16break.com. Like the video, watch the video. Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka. Sit Ivan Omboka.